Te, na baTikTok oyo te. Fio asukisanga motema babi what de ndenge olamuki boye na makasi na yo, bakoko moto balamusi yo. Tosuki wapi? Tosuki wapi? Tala lelo. Donc olongwe poto, toto belge neti ka oyoka ndenge oyebi nga kaka Miss bo na TikTok, ndenge omona nga na Lyon, oyoki kaka Miss alongwe Londres, ake na Kin, asala makambo yo oloba ni mpona. Vraiment, aki no. Omatisaka mpe na miniature nakosi. Vraiment, ah mais oui, aki Congo, aki esala nini kuna, bato baolobela yango. Otiki mwana suka ya 2 ans, ya 2 ans nde na oyoka natiki bebe na nga oyo ya suka ya 2 ans mpona kesala babêtises oyo na Congo. Oh, I'm sorry. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Toto I'm Belge, merci. sorry. Nakiti, bonne soirée. Yeah, merci, bonne Azwi soirée. Eza boye, nameli bouteille, omoni baverre ya minene wana, omoni baverre ya parce que nameli ya monene wana mpona ye azwi. Asali nini? Kimoyibi te mama, kimoyibi. Donc vie appréciée, matalana nyonso esangani, nyonso esangani, vie moko bato bazolinga basala vie moko, nayebi te, nayebi te, vie moko, makambo moko, c'est pas normal. Alobi nasimbaki munduki, I'm crazy, eh, nasimbaki munduki ya jouet, I'm crazy. Ta munduki ya jouet, intention na yo ezalaki ni mpo ya koyiba, malgré motu munduki ya jouet. Donc jouet ou pas, mais oyaki nango mpo olakisa motu pesa, eza infraction. Donc voilà. Alani, Oui papa, bonjour, loba tozoko papa. Allo papa. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir papa, tozoyoka yo. Biso naona ndenge naza na Lubumbashi, mpona nini basi bakinoise bazala makambo motema kaka ya makasi boye, bazosala makambo moko mabe? Allo? Papa, tozoyoka yo. Makambo mwasi oyo avandaka na Allemagne ou bien avandaka na Kinshasa? Papa, yo zwi information bien tokoti na katikati boye papa. Hey. Zwi information bien tokoti na katikati. Azalaka na poto, azala na Kisasa te, azala na poto, na Allemagne, eh. Abimi Allemagne, aye na Congo kosala nini? Na Allemagne nde kuna bambongo eza ebele, mais aye na Congo kosala nini, hein? Oh. Oh. Papa, nazo comprendre bacommentaire, bozo comprendre, eh? Abimi na Congo, abimi na poto, place mbongo eza ebele, na comprendre te. Eh, mama na ngai. Papa aza na kwiti to. Papa, mambo abi atiki Allemagne, place mbongo eza ebele, kuna na Congo. Nalingi basi Allemagne na nzela na ngai te, nalingi te. Mwasi Allemagne kopesa ngai mbote te, kosolisa ngai te, eloko te. Ex na ngai mo azali na Allemagne kuna, nanda comprendre te, alingaka kaka bajoueur minduki, bajoueur minduki. Voilà pourquoi, eh. Yango mosusu omoni place ke tonton belge bazobetela bordure, nakorépondre ndenge nini? Motu wana aza liboma, eh? Tonton belge bafingi yo, nakorépondre ndenge nini? Aza na liboma. Tozala maboma ebele awa. Amingi na ntongo, asukoli, atie poudre avai na caméra, abandi ne koswana. Eza on dirait motu ndenge mapesa exemple awa ti obimi liboso ya porte na bino, yo moko osali 5 heures du temps, ozogangaganga na liboma te. Porte ya ndako, obimi 5 heures du temps, ozogangaganga, liboma. On a beaucoup déjà maboma na TikTok awa. Voilà pourquoi biso olandaka bango te. Babeteli bordure, mais c'est un liboma, c'est liboma. Tonton Belge. Liboma. Tonton Belge. Belgique, France, Suisse, Allemagne, awa toza na. Atiki Allemagne, aye kosala nini na Kini? Eza façon moko azo Bango na kanda. Toi, tu n'as pas compris. Ata C'est-à-dire, fa expliquer il y a bien. L'argent, mais Expliquer bien. Banque omoni sikoyo eza kanda azolobela yango. Toi, t'as pas compris. Ah. Et tonton Belge, natindeli yo video ya témoin oyo azalaki na banque. Namoni yango ya awa. Solo abandaki kotire le témoin oyo azalaki na Balobaki banque ezalaki joué. yango. Namoni yango Sikoyo awa. oui, mais la fille a démentir, alobi ke eza ya joué, mais c'était munduki ya vrai abandaki kotire. Ah, namoni image. Parce que batémoin bazalaki na émotion, tu vois, bakoki kos'exprimer mbala moko te. Maintenant, ntango bamoni ke eleki, il commence maintenant à s'exprimer. Le gars dit c'était vrai, ezalaki munduki ya solo, elle tirait, la fille. Otya video wana natindeli, otyela bango bayoka. Namoni yango, naoya wana, naokutana. Bonsoir, bonsoir. Nakoki koloba? Bonsoir, namoni drapeau, oza na Allemagne, eh? Eh, na Allemagne. Oza loba nano, navanga naloba. Eh. Mwa mwasi oyo atiosala dega na Kisasa kuna, tofanda ne ville moko. Ya mokuna. Kombo na ye eza Ondate. Tofanda ne ville moko. Hélène Ondate, Hélène na TikTok ya mokuna. Eh. Kombo na ye sikoyo ya tofanda ne na ville moko awa. Aza na mobali na bana 4. Baboyana mobali na ye. Ah bon, aza mobali na bana 4, eh? Eh, baboyana, abengana mobali, atia mwa jomo bo na ndako. Mobali naza Congolais ya Brazzaville. Zela nanu, zela nanu, zela. Bacommentaire, botapotela, botapotela, pardon. Congolais, botapotela, botapote nanu vraiment, botapote nanu, botapote nanu vraiment, botapote, tapote l'écran, tapote, tapote. Donc ovandaka na ye na Allemagne, ville moko? Tofanda na ville, tofandi na Orem, biso na ye na ville ya Oren. Kerpen. Ah, yo olobaka Orem. Deutsch. Eh, Orem eza na Wie geht's? Dort. Wie geht's? Gut, ndia. E Gut. aza mamwana Alles gut. bundese. Loba sikoyo ya mukuna, eh, yeyo na TikTok, loba nano, pesa matière, loba nano. Eh, Loba nano. napesa Ville no moko. matière ya bien. Abengana mobali. Abengana mobali na ye, tofanda nde kombo nde Parfait, aza Congolais. Koma mobali? Brazza, eh, koma mobali na Papa minute oyo Parfait. Eh, mobali aza sikoyo na Braza, akende ota mama bango anda kobela. Na minute oyo touti obenga ye, achange billet, azoya mpo arécupérer bana. Ah bon? Eh, mobali abi achange billet, azoya mpo arécupérer bana, sinon te bana bakokende na famille, c'est ça. Donc biso mpe toza surpris, ake Congo, akesa dégâts. Donc biso nyonso na Orem awa na ville ya Cologne tosepeli mpe. Ah, donc bakangi ata 10 ans, po aza mwana mabe, mwana fi moko mpoli, apesa bato mbote te, alobisa moto, amimonaka mpenza ye mpenza nde azali. Ah. Donc biso nyonso nde na Orem mpenza tosepeli mpenza, tosepeli. Donc ndenge aza wana, akenda ata 10 ans. Donc aza na bana 4, bana 4, mibale baza maladi, moko famille bazwa, moko nde aza na oyo asuka, aza na 4 ans. Eh, yoka badétail. Donc atiki bana na ye, atiki bana. Ana bana mibale, mwana moko aobela, en plus apesa mpe bato mbote te. Eh, apesa bato mbote te. Donc ye soko ata aza na vola, soko amoni atamboli ezobeta, amoni mpenza bo aleki, alobisa mutu te. Na vie na biso awa, mutu mpe atiaka eka te, impoli ebe impoli. Donc mutu abengisa ye na poto awa, mama leki na ye, mama leki nde komona epasi. Donc grande sœur nanga propre, tozala ne awa mpe na Allemagne. Donc abengisaki à partir ya 10 ans, aye awa na ye, aye abalukela mobali na ye, babima na mobali ya mama leki na bango, tu vois, mobali mama leki na bango soki Abima na alakela mobali ye mama leki na bango. Eh, mama leki na bango wana alakeli ya mabe, bapotana, balobana te ti lelo na nzela. Donc mama leki na bango akende otike ntango asalaka makambo wana, ake tike na Afrique. Na Afrique, lokola aza na passeport ya baallemand, bake na ambassade allemand, bandeko nde bazongisi ye na poto. Nde aza na bango na mama leki na ye, babetaka ata lisolo te. Donc mama leki yango so bakutani, baswanaka na nzela. Donc nga peut-être après mpo na fin de ville moko, kombo nde eza Onate. Onate Elena. Eh, na fille ya TikTok ya Matalana. mokuna, ah. Eh, na TikTok ya mokuna, ya mokuna wana kombo na ye te, atiaka tika tia. Atiaka na TikTok ya mokuna, ngai nayebi te na TikTok ya mokana ya mokuna. Eh. Anaopesa mpe bacadeau awa ya bato ya bokoko boye awa. Eh, ateka bakisa bokoko. Donc ndenge aza. Na mofi ya Matalana, ndenge aza na, donc alia mbala mpena na Congo. Ta 10 ans. Ba commentaire eh nzambe motema. Ala mwa mabe. Commentaire bozolanda ba commentaire est-ce que bozolanda? Eh. Ba commentaire est-ce que bozolanda? Histoire vraie epa na nga moko na fai na ville moko wana Orem na Kerpen na Cologne mpenza. Donc toza ne mpe ata mwa ba 20 minutes na makolo. Yo tie epa na ye. Eh. 10 minutes. 10 minutes eh. Tona bango kaka ba 10 minutes kaka. Eh, wana bakisi papa. Eh. Ah, papa abi 10 minutes. Eh, 10 minutes na toneka pembeni kaka. Mobali ne doki toswane très bien ayaka mpe na ndako na nga toswane kitoko. Ah, congolaise ya Brazza. Wana ne mobali ne? Eh, mobali na ye. Ah, siko mobali ne aza wapi siko? Aza na Brazza, tema bato ne babengaki ye abi a changer billet azoya lobi mpo a récupérer bana. Ye ndenge nde osala eyoma nde kuna atikaki bana epa petit sœur na ye. Ah bon? Eh. Atiki bana epa petit sœur. Ake Congo. Eh. Donc ake Congo kuna akelia mbala, aliaka mbala kuna. Mwa mabe. Siko mobali nalobi nini ke azonga? Azonga lobi, babi a changer billet azonga lobi mpo aya korécupérer soki aye te bana bakende na famille mpo petit sœur nana afanda kaka te. Afanda mboka mo mosika ayeka mpo ata ele bana. Ah. Ah, Donc histoire eza bongo. Comment ne onate eza wana? Ah. Aza na bana combien? 4 eh? Aza na bana 4. Abota papa papa moko. Abota mo papa moko epa mobali ne parfait. Ah, mobali parfait wana. Eh. Abota bana 4 bana deux filles. Bana baza na âge nini? Moko ifa za ya mwasi ya liboso ko za ba 16 ans. Moko ah, koli déjà. Ya 16 ans déjà koli, ya koli si mwana. Eh. Ya mibale ya mobali akozala ba 12 ans, ba 13 ans boye. Donc oyo ya moke nde toyebi aza na 4 ans. Ah. Oyo toyebi aza na 4 ans. Donc moko ba famille babotola, azalaka na famille bazwa ye. Donc atika na misato. Ah. Eh. Ah. Napesi no matière, betango bongo. Ah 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 ah. Eh. Zela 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 na partage ba page polémique baya kozwa zela zela na partage ba page polémique baya koyoka makambo ezoleka ba commentaire bino bozoyoka eh, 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 eh. Ah bon, eh, makambo ya somo boye. Wow. Siko ndaki ti na Congo kuna ake kosala makambo asala na Congo yo mpo osepeli nango te eh? Ye moto moko asepeli nango aza te, biso nyonso vimima tosepeli nango te. Komo yo mama bana otika bana oke osala eyoma na Kin, sala ata na poto awa te, na Kisasa. Ah. Eh. Moto asepeli nango aza te, oza na bana, oza mama bana, tala bana na yo. Baninga biso nyonso toluka mbongo na poto, tooke misala, yo mpe luka mbongo oke mosala, yo lika mbongo ya presse. Ezala te papa na nga, ata yo moko. Mbongo ya presse yango sikoyo esukeli ye mabe. Ah. Eh, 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 eh. Yango wana na mpo namoni bato ebele bapesa histoire oyo aza boye aza boye, mais histoire fe napesi yango wana. Ah, nazongo nazongo nazopesa nani nazotindela yango bayinda kaka baya komona moloba de luxe bamona makambo oyo vraiment bapage polémique bamona makambo nga nayebaki te. Eh, nabi bandela no pardon bandela so histoire yango nano sila bandela nano bandela. Papa, azo enregistré. Alo papa. Alo mama bandela lisusu bandela nano. Eh, mwa mwasi wana tozali na ville moko kombo ne Onate. Eh. Eh, tozali na ville moko, aza mama bana 4, mobali na ye mpe aza congolais ya Brazza. Na minute oyo mobali nakendaki Brazza kotala mama na ye azobela. Mais bato obenga ye babi te mwasi no bona boye abi azozonga mpo arécupérer bana bo bakabwana na mobali na ye. Abengana mobali na ndako, azwa jo moko boye ya matalana mpe akota na ndako. Ozomona yango sikoyo nde mobali wana sikoyo basala nde baambiance. Sikoyo mobali na ye mpe aza nde mobali moko garçon moko très bien, bafanda na bango bien, mais abengana mobali na ndako. Aza bana mama 4 afandi na or et mort. Toza nde ville moko. So mutu moko tant tomoni biso mpe biso so na or et mort, mutu moko asepeli nango aza te. Aza te. Ndenge eza wana. Esali bino mpe pasi. Esa biso mpasi parce que aza mofi moko apesa bato mbote te. Aza fi soko amoni yo na nzela, aleki yo, atamboli ezobeta so aza likolo ya jeep ne wana, donc anjeuta amoni yo te. Donc biso nyonso na ville apesa biso motu te mbote. Aza mpe milele na biso bacongolais te, ondire aza mondele, me amondele te. Aza na ville epesi nini? biso. Ville nini? Ah? Aza na ville nini? Aza na ville Orem na Kerpen. Or na Allemagne, ok. Mama bana Allemagne. combien? Mama bana combien? Ah, aza bana mama 4, deux filles, deux garçons. Deux filles, deux garçons. Ok, mobali nde aza wapi sikoyo? Mobali aza Braza, anota mama na ye azobela, aza na Braza, mais na minute oyo peut-être elobi azwa vola ozonga. Ah. Mobali ndeko ne parfait, aa congolais, aza Braza. Nakoma mobali no oyebi? Oh, mais toza ye ville moko te. Mais c'est que oyebi ye ma bien, hein? Toyebi ye mpena bien, donc toza toyebi ye Tovandi bien. na quartier. Tovandi Eza kaka na quartier na biso nakokema, toza na quartier. Toza na quartier Toyebani. moko. Donc nga nayebi ye depuis azalaki mwa moke, ndenge mama leki nakende ozonga Kisasa. Donc papa na mama, même moral nde boza wana, donc même oyebi ye. Moral, hein? Ah. Papa oyebi ye. Parce que aza asali makambo oyo esalamaka te. Mais papa na tosepela nango te parce que aza mama ya bana. Aza mama ya bana. Oyo esala baacte ndenge wana, biloko wana ebonga quand même kutu mwa mobali ke yo Mwana mwasi mwasi. otika bana mpesi oza na mwana moke ya 4 ans. Ah. Eloko yango wana moto akosepela nango, akobetela maboko aza te. Sikoyo na bamitakala nyonso batiki ye Na wana. mitakala batike bana Eza mike kitoko te. bazolakisa nga mama regarde, mama regarde, c'est pas bien. Bana nyonso bamoni moni tinde ngango. Ah. Ozomona. Batindeli yo nde batiki ye mutakala bongo. Eh, baba tomona na TikTok bana. Bomona te na Kini kuna bazobwake na jeep kuna na babwake mutakala wana kati ya jeep te. Mwana mwasi wana mingi mpe basepeli po aza monoko, ayebi kofinga. Soki azwi yo na TikTok na ye, akofinga pene eti alongolo poso te. Ozomona aza Akoli mwa na moko ya Allemagne. Eh, mama leki nde azwaka ye na age ya 10 ans, ayaka na age ya 10 ans, ba 10 ans, ba 8 ans ayaka déjà Allemagne. Moto abengisa ye mama leki na ye. Mama leki nango balobanaka mpe te, balobaka te na mama leki nango parce que Balobaka babima te mobali na mama moko leki te kwa nini? Kasi babima mobali ya, kasi mobali ya mama leki na bango alingaka ye te, akoma lokwa mbanda mama leki na ye. Mama leki na ye oyo abengisa ye, mobali ya mama leki na ye alinga ye. Mobali ya mama leki. Ah. Mobali ya mama leki nde abengisa ye. Ntango aya, akoli, apusani, ale mobali ya mama leki na ye ale alingi ye. Ale bakomi kobima. Bakomi kobima na ye, ati ye oyebana, amemi ake ezongisa ye na Congo. Soki bandeko ne aparti ya Congo kuna, lokola aza na passeport ballemand, ale bake na ambassade, bazongisi ye. Mama leki na ye. Ah, mama leki moto abengisaki, asepelaki te, azongisi Kinshasa. Après ya ye oyo ezonga ya ye oyo ya. Oui, aza Allemagne, aza Allemagne, aza mokanda na abimaki Allemagne. Na mobali ya mama leki na ye nde mama leki na ye atie lelo basololaka te. Bon, ça va, nga natiki bino, kitisa ngai napesa. Ezalaki question suka te, question suka na tolo, question suka sikoyo na bi sikoyo moto aza na bana sikoyo, aza nani aza na bana sikoyo, akokengela bana? Moto aza bana, petit sœur na ye moto abengisaki ye, aza aotale bana. Ah, petite sœur aotele bana, mais bana bakoli, mwana 16 amoni makambo mama asali na Afrique. Asali bamoni ti asali bamoni makambo mama bango asali. Mais sikoyo bino boza quartier moko, bo banda omona te na quartier wana ke asimbaka baminduki ya jouet te, eloko moko bomonaka boye? Eh, papa, ah, biso ye moko oyebi poto ndenge ezali te. Motu tala na ndako na ye. Motu tala na ndako, ata mosusu ngai aza na ngai na boye, ta mosusu mpe ngai yo oyebi ngai, mais oyebi kati ya ndako na ngai te, oyebi makambo nasalaka te. Omonaka libanda topesani mbote, ta mosusu obi ah, wana mwasi ya frère na ngai boye boye, mais oyebi ngai makambo nasalaka te. Biso mpe toza surprise, tokamwe ndenge aza na munduki na Congo. Tomonaki ye fille moko alekaleka ne kaka. Toza oka. Mais bato bazopesa bakombo na ye ebele ebele ebele, vrai kombo nini na ye? Kombo na ye, biso toyebeli awa mpenza, kombo na eza Unate. Unate wana kombo boyebeli Unate, mpo bazoloba Helene, babi Helene. Helene. Wana toyebi yango te. Biso tokombo me mama leki na ye abengelaki ya bandeko nde eza Unate. Unate. Parce que lemo balobaki Helene ya TikTok, nde toyebi ke ya Mukuna na TikTok, koma ya Mukuna na TikTok. Ya Muna ata mosusu kaka amipesi kaka kombo ya, mais biso toyebi Amipesaka na kombo eza TikTok wana. Unate. Amipesaka na TikTok. Ah, biso donc kombo toyebi ye Unate. kombo eza Helene. Unate. Orine, Honorine. Honorine wana eza kombo soki oni soki oyo apesi wana bakombo na ata tosala biyoma na ye. Oui, aza na nationalité allemande. Ah, aza nationalité, eh? Ouais. Ah, mais c'est que Kombo eza Unate. Abongo Porsche wana, babi ke Honorine Porsche wana. Ya toyebi kasi bakombo amipesaka. Basino epesaka ndeti ngai nakopesa kombo na ngai Champagne, tu vois, ndeti Fali Aigle. Voilà, eloko basino. Moto nyonso azalaka sino na ye, alingi amipesa kombo na ye, voilà quoi, po amonana, ayebana. Te, papa, mwana wana alekisi, akende alia mbala na Kongo na afanda ata 5 ans. Donc mwana Allemagne, mwana Cologne, Honorine, mama bana 4. Ah. Bacommentaire bozoyoka, olobi mama. Non, bazosenga famille na, mais non, bomoni deya na foto banini, bakombo bapesi yango wana, bakombo ya famille wana bapesa yango te, c'est tout. Kombo ya famille te, bapesi da kombo, omoni. Oui, kombo ya famille, non. Baporsche wana ya bakombo mosusu ya ye. Baporsche wana bakombo nde kaka mipesi kaka ntema, aza moto ya matalana, yango wana. Mais kombo mpenza toyebi biso nyonso nde ona te. Soki boza na bato ya Cologne, bokobenga, bokotuna, bakoyebisa. Ah, bato ya Cologne, est ce que bana Allemagne baza awa? Bana Cologne, bana Allemagne baza awa, bana Cologne, bana Allemagne. Sikoyo bato bovandani quartier moko wana, azalaka mpe gentil te? Azala mpe gentil te, asosa mutu te, ya bato nyonso basepeli. Balobisaka mutu te, apesaka mutu mbote te, ata na bafeti ya soki Congolais ayaka te, bamilia bakongole, bamatanga amonanaka te. Ape soki amoni yo boye na jeep, aleki yo na nzela, ata amoni yo na makolo na magasin, ondia moto amoni yo te. Bosomona bongo, sikoyo bokotele mpona nini? Ake elia mbala kuna, alia mbala na Congo. Ah, donc asolisaka bato te, akipaka bato te, aza gentil mpe te. Ah. Ake elia mbala na Congo. Ah. Mais sikoyo ndenge aza bongo, ata amoni yo na nzela, kopesa mpe mbote te? Apesaka mbote te, papa. Ngai azoyebi so ngai nakuta na nzela, ata na mbula ezobeta, nauti social, touti ne social, tobimi na porte moko ya social, nakezela bisi, akuti nga mpe wana na fe, atelemi yo fe mpe adémarrer nga, kasi kuta komema nga. Natuni bato, babi azalaka bongo, ata molelo asambula komemo te. Aboyi omema yo? Eh. Yo osengaki amema yo, aboyi? Nasenga na ngai mpe te, mpo aza moto akosenga te. So mpe osengi ye mosu, ye mo mpe doki ta mosu omikitisi, mais ye mo selon mutu, ntango omoni mutu wana bozala nde kote moko bo auti quelque part na mbula, yo kotema mon frère, sœur, okiapi yana mema tioko na ndako te, faut mutu asenga yo, non. Donc azalaka lolendo? Eh, kandi omoni na foto wana. Ah. Oui, c'est normal, eza nango obligatoire te ya komema moto, mais na ndenge ke biso toza baafricain, ntango omoni motu, tolobaka lingala, tosololaka lingala, ata kutu ndenge nini, jamais nakomema yo. Ah. Jamais faut namema yo. Surtout na Allemagne ya biso baafricain, topesana na bambote. Eza lokali te, babelgique te, bafrance te, bino banoir boolekana, mais biso Allemagne, mwa amour moko ezalaka. Ozomona na sens ke tomona tema banoir baza mpena mingi te, même ata omoni Nigeria, allo bruder, wie geht's, ozopesa mwa sali, mwa salutation, ozopesa motu. Eza ndenge bafrance te, babelgique ezalaka te. Na Allemagne en tout cas toza ndenge wana. Ozomona tema toza mingi mpenza te par rapport ya Belgique, France. Soki bakoti mingi banoir, bakoti à partir ya ba 2000, ba 2002, 2003. Ozomona. Ça va papa, totiki yo kasi. Eza tuna question ya suka te mama. Nabi ye akoza ba age nini age nakoza ba age nini nde aza boye. Eh, akoki ya ba Bon, ba akoza 40 hein. akoki mpe ba 40 quelque 40. Ah. Oui. Ah. Mais d'abord, ça, on met déjà na poto, ça peut-être ba 3, ba 33 ans plus na ndenge ya ba âge wana. Akoki ya ba Ba 7 ans, comme déjà ba Eh, 40. botala elongi botala elongi botala elongi oyo elongi ya age nini botala elongi ah. Te botala elongi ne oyo elongi age bopesa wana mama bana 4. Oui. Mais là, on se fait botte na opéra avant, hein. Ah. Mwana liboso aza na 16 ans. Akoki bon naye mpe na age ne te, mais wana kaka na ngai nalobi, tolobi kaka, mais kotala mpe boye toyebi te soki akopase mpe ba 45, ba 45, ba 47 ans, toyebi te. Mais kotalaki ngai namonaki ntango ayaki mwana moke. Bon, tant toyaka mpe na Europe awa, tochangeaka badate. Na ndenge na ye. Baage tokitisaka mpona kozwa mokanda mosusu, amatisaka selon ndenge okosalela masolo na yo. Ah. Mais sikoyo nde bomona sikoyo mobali nde ntango akoya, est ce que akolimbisa ye nyonso to bomona bakokabwana? Basi bakabwana papa, bazalaka su te. Mobali akoma makambo na ye, mwasi mpe akomona makambo na ye, batiakaka bolingo ka ya bana. Ah. Oh, donc ti mobali ake Afrique bongo bazalaka te? Bazalaka te, baboyana déjà. Mwasi asala makambo, mobali mpe asala makambo na ye. Vrai kombo ne nani? To bapesi kombo ne awa, bapesi kombo awa, bapesi kombo. Ah. Eh. Bana Allemagne balobi, bana Allemagne esali soni, esali soni ya nyonso te. Allemagne. Okoloba te ke no Allemagne nyonso esali soni, non. Mutu azala makambo, lobi mpe ekozala moto ya France, moto ya Belgique, mutu nyonso te asalaka coop. Mais babi bana Allemagne coop. Eza bafingisa teme moko balobaka awa, soki mongala moko afingisi bangala nyonso, voilà quoi. Na sens wana bo tondima kaka, tondimi kaka charge yango, voilà. Bacommentaire, maboko nao mpona couple oyo, maboko mpona couple oyo, maboko nano mpona couple oyo. Ba même moral, mwasi na mobali, maboko mpona bango. Basepeli na couple oyo makasi, maboko mpona bango. Baza même moral, hein? Baza même moral, bazoloba bien. Ah, bana Allemagne vraiment, Bundes, nayebi te, vraiment nayebi te, mais bon, nayebi te, mais maboko mpona bango parce que J'espère kuna na Kini kuna babebisa so badossier te ya biso balima kuna tokendaka kuna. Olobi papa. Ekoma boye, bacontrôle ekomi boye, oye mobulu, hein? JDT Dorine, ah, mais oyebi sikoyo na Congo bado contrôle bino bato Allemagne makasi, eh? Ça dépend. Mais ça dépend, bado contrôle bino makasi ke biso bato ya Belgique. Ah, wana choix te, bacontre ya mosala na bango te. So okende makambo no abia makambo ya vie na yo, kesa mama vie na yo papa. So okende bana Allemagne, sikoyo okiti Kinshasa, bandozwa serré collé. Mpo na nga nde na regretter na nyonso bozo. Eya problème te. Papa Omati, bonsoir papa. Allo, bonsoir. Bonsoir papa, oza ya mboka nini papa? Allo, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, oza na mboka nini papa? Naza na Kinshasa, nalandi bino, nazolanda bino en live. Nalandaki en direct makambo eleki na Victoire sur la jeune fille ezosala la une ya mokolo ya pokwa lelo. Vraiment nazo regretter mingi. Alors question nazotuna, nalobi, est-ce que mwana wana mpe aza na baboti na Kinshasa awa? Mais soki aza na baboti na Kinshasa, appréciation ya baboti na ye na événement oyo euti koleka na Matonge na Victoire, appréciation ya famille na ye compte tenu na makambo bamoni eza ndenge nini? Sikoyo tobanda koboya basi ya pembe, toboya basi ya pembe, criminalité elati bango. Comment une jeune fille, une jeune maman telle que nde tozoyoka. Aza na bana, akenda kokota ti na niveau ya criminalité ya modèle Oh, wana. papa, basi ya pembe. Alors, question na Basi ya pembe, basi ya pembe basali nini? Bono banga basi ya pembe, est ce que basi ya pembe baza wa? Oui, bon. Est ce que Est-ce basi que ya pembe baza wa? Donc mibali bano banga basi ya pembe. Tokomi kobanga Judith, bango. ozali. Tika oinvoke wana, ozalaki mutu ya invocation to ndenge nini? Comprendre. Ka biloko esenga fusa na biloko ya papa. Soki moyiba na bamagasi, biloko ya ndenge akokota babanki, nga akota babanki, papa, foza na biloko bainvocation, oza na biloko. Papa, tala makambo oyo ebandi banda lelo. To bandi babanki, Oui, foza na, oza na biloko ya moto. Bokoti, papa, bokoti banki po à l'époque na Merci beaucoup, papa, mpona témoignage na yo. Merci beaucoup, Nzambe apambola yo ndenge. Ah, maboko mpona papa na maboko nono mpona ye, maboko mpona papa. Donc nde papa aza boye, alobi ayiba. Papa, nga nazalaki biloko ya moto. Na Allemagne, parmi maboko mpona ye. Omona, totika yango, tokoma kosala neti abo. Nakoma kokumba na nanga chauffeur ya bacamion minene, nakoma nanga kokumba bacamion minene na Allemagne, na Berlin. Bato bayebi na Suisse, tovanda bamoko basuisse, toyebi ke biloko wana esengaka. Ntango okoti makambo na bano, bakoti makambo wana, bayebi ke esengaka biloko ya moto, biloko ya nzoto. Fo ezala soza biloko ya nzoto te, bakosimba yo. Et puis biloko ya nzoto yango ezalaka mokolo yo kosala yango, okotanga badonnées no bapesaki yo mabe, mokolo nde yango nde bakokanga yo. Omoni biloko esali mama na ekozala, alingaki nde mama Nike ayebi, alingi kosenga amibima, amilongwa ale po kosenga wana esengaka basaki bango banotikela mutakala, bango banotikela mutakala, okoma place olimwa. Otangaki bacode mabe. Nani na tika ya loba ko, tika ya loba, tonton Bes, tika ya sesali bino ke non, asalaki eloko wana. So otangaki bacode mabe, papa, so otangaki bacode mabe, okotikala. Nayebi so otangaki bacode, biloko bacode bapesi yo mabe, yeba ke ekosimba yo te. Donc le mosusu, selon nga, mpo namonaka azalaki na pantalon, bazobenda, kobenda, baomati kobenda le mosusu, mpo liboso bamonaki babai, liboso atikaki mutakala. Le mosusu esengaki ayeba, parce que omoni eloko pasa pene ti ta na ndako mpe bakangi na hotel. Mutu okeki sasa na 4 jours, osali, oza na nini na yo na hotel na yo, oévoke, donc eza déjà bien préparé. Et puis mama wana, selon mon information, azosala siko 4 mois na Kini, pas 2 3 5 jours yango te. Awuti koboma bachangeur na Belvo, auti koboma témoin, aye amona ye, babomi 4 changeur na Delvo mikolo oyo ye. Asa boma deux personnes, donc eza seke eza mosala na ye, asalaka yango. Papa, nga nasala yango, nayebi biloko wana ezalaka. Tosala yango à l'époque la biso, tosala yango, tosala yango. Nga azalaki lokola chauffeur, so tobeti bo, so tobeti kaka bo pa boyebake bozotanga na minute, fo bobima epa bokota, fo botanga. Donc fo eza maximum 10 minutes, fo osala mosala be 5 minutes. Donc eza eloko asalaka yango. Koyebake o bakangi ye, batike bilamba, batike, eza babavi policier, ça se fait, esalamaka. Allo? Tozoyoka, papa, loba. Toyoka yo, papa, so tolobi yo. Allo? Allo, loba na yo, toyoka. Donc c'est ça quoi, topesa te, tobaka mboka na biso, mboka na biso, mboka na biso. Babavi policier esalamaka partout. Ekozala bavi policier batike mutakala, ekozala baévocation esimbi te, esimbi te, yango atike mutakala, c'est ça. Mais ayeba yango ke mutu to aza na Allemagne, ayebi ke na Allemagne eza papi pays bafutaka mbongo bien, surtout côté bana, eza na bana so bafutaka bien, bapesaka bato bakonzi ya ndako eza bien, bandako eza moins cher. Sikoyo yo tiki papa, otiki place a miele ali, bana bakende na classe ofele, bana bamelaka miliki, baza quand même na lipa bakolia, bakayo ezali. Sala effort, oluka na mboka lokola Congo. Mutu mwa alobi na Ngola nini, papa, soki so na Ngola mwana mwasi banga na Ngola banga baboma ye te. Na Ngola mwana mwasi, ndenge nayokaki nani, garçon alekaki, alobi nini ke soki na Ngola batikeli bapusi na Ngola, so bakangi na Ngola, so bakangi yo na biloko ya bakobomo. Na Ngola biso tomonaka makambo komi yo Félix tala, oyebi Félix, oyebi nayoki yango ndia bato ebele, ezali gene ya Kenya. Oyebi so Félix asala biloko oyo, ntango Malanga basalaki je babaki Félix. Mais ngai nayebi so na Londres, na mutu na makambo ya Malanga akufela leki na ye propre. So ezalaki Félix asala, ezalaki nde babiki, eza makambo ya politike ya Congo. Nde garçon alobi: "Papa, ngai osala yango boye te, bangai luka bato abe baprofession basali yango." Ozwa mwana mwasi oyo te. Ah. Pardon, natiki nanga bakongole bazalaka na mutu ana ndenge na mutu amona soki poto makambo mosusu na Kongo ekosalama te. Toza na bamboka poto awa, makambo mingi esalama na mboka poto awa. Donc tokasi toza na poto na paradis, babavire ezosalama na poto, na Angleterre, partout na États-Unis, babavire polisi esalama. Polisi akoka na Espagne, namoni na Espagne moto ayibi na Espagne, bapolisi bazobeta ye. Ça se fait partout, mais tosala effort ke mboka na biso un jour Nzambe asungi, tokóma quand même na mwa quelques pourcentage mpona babuzoba mingi esalamaka te na so polisi akangi yo, obe moto oyibi eloko, babeta yo te quoi. C'est ça na eloko nalobaka yango wana. Mais eza nango eloko ya kokamwa te. Bayebaki même awa na poto, ça se fait, esalamaka. Mbila so akangi yo, soki mpe babombi yo, nga babeta ngai na bosa, babeta na Suisse na bambila. Okenda oyiba na Suisse, babetela pa bambila? Babeta nga, me te bamonaki nga ata jaquette. Badossier eza we. Papa na bien, okende ozalaki moyibi na kala wana, toyoki déjà. Okende oyiba na Suisse, babeta yo? Te, nakendaki, nazalaki donc baza koluka mutu, ngai azalaki na jaquette, so baconfondre mutu wana neti ngai, bakanga ngai na biso, babeta ngai na place na ngai moko na biso ke pa bango na mabe ya biso esalamaka, mabe ya biso esalamaka. Mboka o vraiment, donc tola mboka moko vraiment bamakambo mboka. Mabe na biso, oyo ya biso sikoyo, babeta yango en plein air, caméra. Mindele so yango abeta yo, babeta place bapose, bakobeta en coulisse. Papa, bakobeta place moko okoki tofunda te, caméra eza te, babeti yo, ovimbi te, ovimbi te, ovimbi te, babeti yo na ndenge ya kosakana te. Donc yo nalobaka yango wana quoi. Merci beaucoup. Mosala yango ya kimoyibi, papa Nganga, otikala mosala ya kimoyibi, otikala yango? Papa, totika biloko wana kaka, tokoma kosambela. Papa, tokoma kosambela, tuka mbongo na motoki na yo. Papa, olia motoki na yo. Oui. Ah, ok. Merci, papa. Ah, tikala mosendo. Nga na saso 38 ans nakoneka makambo, nasala 38 ans na poto, nakokoneka makambo buzoba boye. Kasi bongo 33 ans na poto, tala, tala résultat. Yo bi 38 ans, tala 33 ans, tala. Très bien, papa atika ba commentaire maboko mpona papa. Atika abandaki kosala mpe kope oyo, mais atika kope yango, akomaki kosambela. Maboko mpona papa. Asalaka kaka, asalaka. Papa atika na ye kope oyo. Atémoignage na ndo asala na tika, bakanga ye, babeta ye, basala ye. Asalaka kaka, asalaka ala kope na ye, asalaka. Atika. Nakoma routier nde nayabonaki mosala, nakoma routier nde ya boye, nakoma routier na nzela ya. Asala te. Bakambo nalinga yango. Atika na ye. So otie photo. Aoke mosala, alobi azokende mosala, alobi otie video, omona wana so otie video sikoyo, omona wana mosala, so otika video sikoyo, omona wana mosala. Donc c'est ça quoi. Tosala video te, papa. Bato oyo okotela bango kala, baya mono ah papa, balandi yo lisusu e. Bato oleka kala, otika, baya mono su awa ye yo papa Nganga, tolukaka ye, balandi yo lisusu, ekomi yo tomonaki na batonton Belge, tolandi yo kota video te. Bravo papa Nganga, bravo, Nzambe abatela yo, bravo. Eh, Nzambe abatela yo papa, otika déjà yo mosala. Eh, la Senta, omati nano, olobi te, la Senta. Oui, tonton Belge, bonsoir. La Senta, oui, loba. Yo oza mwana ya Allemagne. Loba, oza mwana Allemagne. Oui, tonton Belge. Ndeko na biso ya mwasi asali mabe. Na mati mpona papa Fou de Monet. Asali analyse moko eza très bien, vraiment. Félicitations à lui. Eza question oyo biso tozopose même na bandako depuis hier la nuit. Tozomoni bavideo bapublier, ndeko na biso ayibi na sécurité oyo ezalaki libanda, tomoni ba 15 jeep, 20 militaires, bakabasele oyo baobenga bazalaki plus de 300, 1 million de population bazalaki wana liboso ya Rawbank, bazolanda. Ale na kati kuna toyebi bazalaki du bandu du brequin oyo bayaki kobriquer bato. Sikoyo ti lobi bavandi 8 heures tu 22 heures, tolanda balive, baza kaka na kati kuna. Mais ti sikoyo na ntongo tozoretrouver kaka na bandu moko ya mwasi oyo bango bakangaki na kati, babimisaki ye, bahumilier. C'est normal, peut-être police na biso ya Congo eza mosala ya mosusu basalaka, me bamesani nango vraiment te. Sikoyo ti sikoyo tovandi liboso ya baécran na biso, totala bainformation, tozomona ata bandi moko te, parce que koya koopérer na kati ya banque, aye ye moko te. La fille azalaki na groupe. Na groupe wana seti wana oyo bazalaki na kati, babandaki kobeta masasi mpo ti 22 heures toomona basoda baosala badiscours na kati ya banque, bazoloba: "Bobima, soki bobimi te tozoboma, tozobeta, tozobwaka bagaz." Mais na ntongo zéro bandi abimi na kati, moto aza na kati te. Voilà. Na kati ya ba Voilà, question na biso nde question na nga yango wana. Seti bandi oyo bazalaki na kati bazobunda na ba policiers ti 22 heures. Misusu babi oyo balimo ba disparu, c'est impossible. Pe na 1 million de population oyo bazalaki libanda wana, zero mort. Sikoyo Masasi oyo nyonso ebetamaki wana, na masasi oyo nyonso ebetamaki, balobi na ata biso ata ata population moko azwi te. Ya, balobi na biso, balobi Nani na papa biso. Beso asisi na répondre ye. Ya, balobi na biso eza 7 balles, 107 balles oyo ebimaki, mais ni blessure, mutu azoki te, mutu abukani te. Tonton Belge, tozala bato, tozala ba réaliste. Donc bosala ba analyse, population totondi ya plus soki de 1 million 7000 personnes tovandi tolanda, mais bosalela biso ba analyse oyo eza claire, noke bato bamataka bakangama kaka sur mutu moko oyo babimisi voleuse, voleuse, voleuse. Ale, où est le voleur oyo bazalaki accompagné derrière elle? Bozomona yango te, ekomi ba théâtre. Mboka na biso eza kosakana na population. Soki ezalaki coup monté ke bagarde gouvernement en place, mais baya mpo bafaire voir biso réalité ya théâtre na bango, non ke bahumilie jeune fille oyo aza na bana na ye, bavideo ya humilité na ye etikali. Donc etikali, ebanda kozonga, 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 surtout na Facebook. Bana na ye bakokola, bakomonaka yango, eh papa. Ko répondre ye. Oui. Merci la sœur. Bato nyonso oyo bakangi bango baza 7, balakisaki bango ye. Soki bomoni batie ye, babenga yango nini, tonton Belge, batie ye aza actrice, ozo comprendre? Batie ye liboso ya bato ebele parce que ntango basambisi ye, alobi awuti Poto. Bocomprendre lokola bocomprendre te na fu soki le nini azocomprendre te, soki azali obi na opose question, barépondre yo. Soki bomoni ye aza en vedette, c'est juste parce que awuti Allemagne. Batuni: osali combien d'années? Alobi asali 32 ans. Elekeli bato, elekeli basoda. Poto ezalaka bien, Poto eza na mbongo. Ndenge nini ngai nayebi ke na kati wana bapolisier baza mibale? Parce que nayebi ke balakisi bato oyo bazalaki 7 na kati. Ye aza en vedette parce que awuti Poto, c'est un Allemand. Yango yango ye, et puis ye azokosa ke no akotaki na munduki 33 ans, hein? Asali 33 ans, c'est pourquoi elle est en vedette. Ntango bakanga Christian Malanga, balakisa bato nyonso te, balakisa kaka bana na ye. Mwana na ye nde azalaki en vedette na mondele. Mais bazalaki combien? Bazalaki ebele. Na ntango ya procès nde babimisaki bilongi mosusu, mais tobandaki komona kaka mwana ya Christian na mondele. Sikoyo Non, Manike, nako répondre yo, nako répondre. Yaya, na pose question te, nga nazo répondre na question, s'il te plaît. Nazo répondre na question. Nga pose na nga question te. Ntango balakisi ye place, azoloba: nauti Poto. Komono nani? Komona nga soki Porsche. Il y avait groupe oyo bafandisaki bango koto, eza baemployé ya banque. Groupe oyo bomonaki, deux soda na trois, soki trois personnes bazalaki kote kuna suka, oyo bandeki kopose baquestion te, ezalaki équipe na ye. Elle est en vedette juste parce que c'est quelqu'un de l'Europe, c'est tout. Bokomona bakopo. Et puis mpo na chambre esalami lelo, ngai nayesi bino esalami lelo parce que ntango baki obuka chambre, bato mpe bazalaki. Ngai naza na contact na bato ya Kinshasa, babuki yango lelo na 5 heures du matin mpo bakanisaki ntango mosusu aza babombi bato kuna na kati. Esalami lobi te, déjà bakitaki wana soki ba 19 heures, 20 heures. Baozwa temps nini? Bazalaki na adresse na ye te. Ntango bake parquet, bake na ye na PCRIM, bakomosambisa ye nde alobi place chambre ezali. Babuki yango lelo na 4 heures so 5 heures du matin. Bato bazalaki sur place. Manike, soki mpo matonge bato balalaka te, mpo matonge bato balalaka te. Manike, kobuka chambre, c'est faux. Depuis hier na 2 heures, biso totali déjà bainformation wana. Te, totala video ya obuka chambre, balakisi yango lelo. Ezalaki opose question, opose question. Video wana balongoli yango, basuspendre. Basupprime yango kutu Tali leta. yango depuis hier na 2 heures. Okosi, okosi, ebandi kotalama lelo na 5 heures du matin. Balakisi yango wana bano pamba. So olobi mpo basupprime. So tokosi, okosi, oza menteuse, oza lokuta. Video wana, video ebandi kotalama lelo na 5 heures du matin. Ebandi kotala video. Ezalaki hier to lelo? Ebandi kotalama lelo na 5 heures du matin. Balongwe kuna na 4 heures du matin, balongwe kuna na 4, balongwe déjà kuna na ba 23 heures eta bakende bapekisi. Okosi, ekotalama bongo te. Video wana ebandi kotalama lelo na 5 heures. Ozo comprendre? Opose question, yaya, opose no question. Talaka, opose question moko boye, ozoba likambo ya video, mopose question moko oyo ozozela même pas réponse. Nga sikoyo na prouve yo ke non. Ndenge nini nga nayebi ke na kati ya groupe na ye bapolisier? Yoka, nayebisa yo, yoka, nayebisa yo, la même fille bauti koyiba na Delvaux. Na minute oyo, batémoin oculaire bazali oyo bamonaki ye ndenge bazokima, oyo abetaki. Ozo comprendre? Voilà, c'est faux. Nakanaki photo ya Delvaux, c'est faux, c'est faux. Nyonso tu oyo bazoloba, bamata bakita wana, soki baza bato ya Nangai, so baa bato ya Kabila, ye peine de mort ezopesa bango liboma. Toyebi bino bien, bato ya Kabila, peine de mort epesa bino liboma. Ozolinga bokomi mpe komatisela Faci makambo eza théâtre. Tala congolais, tala, mona akomisango. Question moko, tonton Belge. Zela kaka, zela, pardon, zela, zela, Maniki, bozela, merci. Ndeko JLM. Ya, bonsoir à tous. Mais yo lobi oza petite sœur na ye? Ouais, je suis sa petite sœur propre. Kombo na ye, oyeba so oza petite sœur na ye. Kombo na ya solo eza nani? Kombo na ye ya solo, bon, nakoloba na oyo eza na passeport, eza Onate Honorine Porchen. Mais kombo babotela ye eza Honorine Mukuna, tu vois. Donc, mais kombo na oyo eza na passeport tant que allemand eza Onate Honorine Porchen. Ok, aza na ville nini na Allemagne? Aza na Bergheim. Ah. Bacommentaire oyo, petite sœur na solo to ya lokuta? Mpo bato ya lokuta, mpo balobaki Henok na bato nyonso allemand baloba mpa na so na Henok, so Henok. Mais Manike, s'il te plaît, oyebi famille na biso. Oren, Oren yango. Azalaki na Oren, adéménagé. Yayo baluki lisusu. Manike, s'il te plaît, azalaki na Oren, avandi na Oren, asala 17 ans na Oren, et puis adéménageaki à partir ya mois septembre, akomaki na Bergheim. C'est ce que je dis. Donc ntango na mati boye, nayoki ke, parce que nayoki ozoloba tellement trop mingi, ozoqualifie, c'est pour cela na mati. Oyebi ye na makambo oyo na famille to mbala liboso bino mpe? Yango wana na mati juste mpo balive esala banda lobi, nazomona balive, nazomona balive, mais j'avais même pas le courage de monter parce que eza famille na ngai, eza, c'est ma sœur propre. Yango nga natindi mama, ndeko na yo ya mwasi, toyoka na mama, ndeko na mwasi na ndako to na Ndeko na mwasi nga abengisa ye na poto. Tuna na baquestion po tonton na abengisa ye na poto. Eh, tozokende malemi malemi, tokende. Tuna ye na abengisa ye na poto. Ndeko na ya mwasi. Nani abengisa ye? Abengisa ye na poto et aussi c'est Aya awa. Esalami to déjà boyokana makambo oyo? Yaya, tuna ye, tonton Belge, nani abengisa ye na poto? Aya awa te, nani abengisa ye na poto? Aya na age nini? Ndeko na mwasi, ndeko na ngai aya awa na age ya 7 ans. Moto ayaka na ye, tante na biso, azalaki déclaré comme mwana tante na ngai, et papa na ye ezalaki mobali ya tante na ngai Masamba. Donc depuis age ya 7 ans, aza mwana 87. Sikoyo tata mwasi na bino moko amati na panel ya esi, alobi, yoka, tozoke malembe, tozopoze baquestion. Alobi ayaki na 5 ans, mpo discussion basalaki kuna yango wana, discussion tosali na ntongo na panel ya ese yango wana. Yango nalobi, discussion tosali na ntongo yango wana. Babi ayaki, mosusu balobi ayaki na 5 ans. Frère na bino abi ayaki na 5 ans, yo olobi 7 ans, mosusu alobi 8 ans. Sikoyo tondima nani? Zela, toyoka ye asilisa, asilisa comme ça na suka po tokocomprendre. Ok, toyoka asilisa. Merci, silisa mama, toyokende asilisa nano mpo tokende bien, sinon tokozala mwa nini. Ok. Bon. Mama, tozoyoka yo, petite. Ya ndeko na biso ya mwasi. Aya na poto na age ya 7 ans et aza mwana 87 mais na passeport aza mwana 88. Pour vous dire que nazo mati te mpona sala bavanti to naza motu kutu bamata ba live te. Merci JDT. Tellement soki mpe na compte na bomona ke naza mpe na baabonné mingi te ya TikTok parce que je ne suis pas dedans. Maintenant, comme c'est une chose depuis hier ekomi, vous ne savez pas ce que nous subissons maintenant. Je sais que bino boza bato bokoloba n'importe quoi oyo bozoyoka na hauteur, na superficiel, mais le profondeur de la chose, vous ne connaissez rien. Loba. Ce n'est pas Tozoyoka yo. vous qui Loba. souffrez, Bimisa. c'est Toyoka nous yo. qui souffrons. Manike, c'est ma sœur, elle est nga naza na Oyo bana na biso batiaka bacompte na rand, toyoka te. Lelo bana biso makambo oyo ekoloba kuna mobili etali biso te, etali biso te. Bakokitanga te, etali biso te. Loba makambo tokoloba eki moyibi. Mais zela loba, zela ya loba. Zela c'est loba. tout. Toyoka ye, toyoka ye. Loba mama, zela loba. Nga naza na poto awa parce que naya poto parce que ye moto abengisanga awa na poto. Aki na bapression e awa na poto. Nayoki ya boto ozoba. Bakataki ye ba aide nyonso. Bambongo nyonso ande kobénéficie tout, bakataki ye yango. E oyebi na poto so bakati yo babénéfice nyonso, tu ne peux pas vivre. Abandaki kolandela yango en justice. Comme eza l'état, justice epesi l'état raison, akotisaki solo. Surtout ekomi lelo monde entier. C'est juste pression oyo azalaki nango awa na mboka oyo tozalaki, oyo toza oyo na Allemagne, ya dette oyo adefaki, oyo azwaki ya bato, bakomaki kotia ye. Falaki osala na mokanda ya bato nde biso tozosala awa na Paris. Amoyibi, falaki osala na mikanda ya bato. Tonton Bel, tolongwe na sujet. Kitisa ye, toza na besoin ya, on s'en fout, on s'en fout de ça. Kitisa ye, tozoloba likambo ya sujet ya moyibi. Biso tozotravaille awa, toyeki poto, toza na mikanda te, toyiba te, toza na bana ba neuf na Kinshasa. Ça, c'est quoi ça? C'est n'importe quoi. Ozo comprendre, ye awa, ye mutu amema na poto, so aza na baproblème, yo il faut salisa ye. Ye asalisaki ete poani. Mais arrêtez à la fin. Arrêtez. Moi, j'ai neuf enfants à Kinshasa. Neuf, tonton Belge, neuf enfants, tonton Belge, oyebi yango. Na neuf bana, na même na ba bébé na bokolaka. Nake koyiba ba nake koyiba te poani. Nake koyiba te poani. Yo poza moyibi. Poani mutu amemia na poto na mwa moyibi. Pona nini? Yo alingaki koyiba Atikala koyiba. Alors, etali biso te, compassion tozoya nango, on s'en fout. On n'en veut pas. On n'en veut pas cette compassion, on n'en veut pas. On n'en veut pas. Asimbi arme, moyibi ayiba ata ayiba na arme. Koyiba te, azala. Ayibi na arme. Ayibi nga munduki, ayibi nga makambo ekomeli mutu na vie, vous ne savez pas ce que etali biso te, etali biso te, on s'en fout. Chacun portera sa propre azala mpe moyibi te. On s'en fout, chacun portera sa propre charge. Elle va emporter, etali biso te. Tonton Belge, olongwe na sujet, kitisa, kitisa ye. Bato mosusu baosenga bamata, kitisa ye. Toza na besoin ya compassion famille na bango te. Boki olela kuna, boki olela kuna, boki olela Nzambe. Obengisa ofutaki. Zela, zela, tokotala basujet mpona bandeko mosusu. Zela. Osungaki. Zela, nalingi toke malembe, toke malembe, malembe, malembe. Ma sœur, ntango ekomeli ye na Kinshasa, bomoni tu eleki na famille, c'était comment? Réaction na bino ezalaki ndenge nini ntango bomoni ke ndeko na bino asalaka yango te, asali yango ndenge olobi? Nalingi na comprendre place wana, s'il vous plaît. Papa, likambo boye soki ekomi, on serait choqué, on serait très très choqué, nous sommes très choqués, toza choqué malgré moto asali acte oyo. Ndenge asali acte oyo ekomi lelo monde entier, est-ce que acte oyo asali, elle mérite d'être humiliée de la sorte? Une femme, bapandi ye makolo, policier azokotie maboko de la sorte par rapport à acte yango asali. Mbongo yango ayibi wapi? Mutu nini abomi na acte wana? Aza présumé, babi aza lokola présumé d'innocence, aza présumé. Mutamba mpe ayiba ye te, ayiba ye te, adéplacer ye kaka mbongo. Mutamba mpe ayiba te, Mutamba mpe ayiba te. Na minute oyo aa na prison, Mutamba ayiba te, Mutamba mpe ayiba te. Bapanzi makolo bongo. Eza problème na biso te. Mutamba ayiba te te, Mutamba mpe ayiba te, Mutamba mpe ayiba ye te. Bazwa maboko bakotisa ye. Aza moyibi, a moyibi. Na mbala makenga baku bayiba ba 1000 francs, batiaka bango misapi ya moyibi, a moyibi. Ye moto otiki place mbongo eyalaka. Tonton Belge, otiki place baofuta bana, otiki place oyo balesaka bana bien. Tonton Belge eya nano atiki par place oyo balesaka bana, abengisa na ye. Yo ntango ndeko naza na problème, yo moto. Tonton Belge, apparemment ndeko naza na problème, yo mutu babengisaki, mpo na nini osungaki ye te? Oyela biso na panel na bamawa buzoba, mpo na nini? Mpo na nini? Toza na besoin nango te. Na Kinshasa so oyibi, babeta bongo, Kongo ekenda. Kitisa mpona Manike tosola bien te. Kita na se, okokita mpena famille miyibi, famille miyibi. Okomemanga mbongo na nga ndambo nanga. Manike, zela, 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 eh, eh, zela bo, zela. Tata Belge, lobi kanda nanga eza nini? Mwa ndamba mbongo na osala ba 3 heures, 3 heures du temps, totiaka yango kuna. Sikoyo so bakumbaki biso yango, tonton Belge, tonga tosala ndeni? Tala, kita na yo kaka, opesaka kanda. Kita na yo, miyibi, famille ya miyibi. Zela, zela. Nini oyiba baallemand te, oyiba biso bato. Zela, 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 merci. C'est que vrai, tonton Belge akita na ye parce que apparemment aza hors sujet. Sujet na biso toza nango awa, tozosala baanalyse. Baanalyse na biso eza boye, ngai petit tiers aloba. Aza eloko ya koloba te. Papa Cravate mpena, na ndimi yo, papa Cravate, na ndimi yo mpenza. Aza eloko ya koloba te, aza eloko ya koloba te. Nga naza Ben oui, toyokani kaka na mboka. Te, nayokani te, ngai naza na baanalyse na mboka. Ngai naza na baanalyse. Ye aza na point de vue omoi. Ngai na papa, ngai na papa toza na yabi papa fou de monnaie. Ngai na papa fou de monnaie tozali na contradiction. Ye azoloba ke non, il faut bapesa bango. Aza na raison, papa fou de monnaie, il faut balakisa bango. Mais eloko na lingi nayebisa ye ke non, amonaki nde te, amonaki te. Atala na baimage. Soki alingi akɔta na panel ya ese, papa fou de monnaie, kɔta na panel ya ese, omona nde balakisa bacriminel ezali. Te, nani, tonton Belge, nga question na ngai suki eza boye. Question na ngai suka mpo naokita na ngai na makambo nasala. Question na ngai suki eza boye: masasi oyo nyonso ebetamaki wana, arme nini bango babimisi, balakisi kino banani baopéraki na arme oyo? Babimiseli biso yango te ti siko. Et puis na deuxième question na ngai eza boye: ndenge nini banke mobimba, ndenge nini banke mobimba bamonaki bato oyo bacriminel bakotaki te, bamoni kaka mwasi wana? Banke mobimba babiko, ntango babimisi arme alali, tomonaki kaka ye moko, tandis que balozolobaki bazalaki 8. Ndenge bamonaki bamosusu wana te, bakendaki wapi? Nde biso toza besoin vérité. Ngai naza na besoin te ke nakotela sere wana, non, naa na besoin te, toza na besoin vérité. Papa nani fou de monnaie, ntango ye akoti. Abimisi arme, bato na ye oyo bazalaki na ye ayaki na moto. Ntango ye akoti, après bato ya ketch bayaki na ketch bakoti. Olandi explication be te, landa bien. Ntango soko toyoka likolo likolo, landa mpenza ye ayaki na moto, ye ayaki na moto, bato wana mosusu bayaki na ketch. Ye ayaki ne na ye na moto, papa Belge, ye ayaki na moto. Question, zela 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 bongo loba, zela bongo loba. Ok. Zela. La Sainte, zela zo bongo loba. La Sainte loba question zela ngo. Ya na ngai natuna Manike, yo lobi bakangi wip criminel wana batikala ye na kati parce que biso tomoni ba image wana te de prise hier. Totika komona yango te. Opesa biso page oyo omoni baposte 7 parce que ti sikoyo biso toomona moko. Toza besoin ya 7 criminel oyo bazalaki na kati, babandaki kobeta masasi, bapolisier libanda, misusu na couloir, bango na chambre bazalaki coffre. Omoni image oyo otalaki na ntongo ya lelo, oyo baolakisa na ebandeli, baolakisa chambre ya Honorine. So otali yango, eza te na panel. État congolais alongoli yango, basupprime image parce que image wana. Oh, non, c'est faux, c'est faux. Zela te, papa, tateloloba, c'est faux po tatala bato baenregistraki ndambu ndambu, eza baese. Yoka te, nga nazo répondre question, nao répondre question. Zela répondre. Nao répondre question posé. Nga ngai natali image wana na 5 heures, napriaka na 3 heures, nakoti, namoni makambo bakisi wana. Image wana, so otali yango ti place namoni bato ya banque bazotuna mwana mwasi oyo nani abetaki masasi, bana basi ya banque baolakisa Honorine. Honorine azowanga nabi ngai nazalaki na munduki ya plastique. Ozo comprendre? Image oyo nga natalaki wana, oyo babandi nango na ebandeli ntina suka na nde baolakisa nde baoke pe crime eza lisusu te. Oyo aza nango akota na TikTok na nga, alakisa ngango. Ah bon? Nga mona atindelaki yango bato balobi na nga: "Manike, image otindi, nga nabosanaki koenregistre." Babi image otindi, baoloba mpena supprime. Tonton Belge, na otindelo yango, na otindelo yango na privé, omonaki bakomi supprime, basupprime yango. Na otindelo na WhatsApp, no, na otindelo, on a supprimé l'image. Na okosa mpo nazwa nini? Na politicienne te, eloko te. Eloko nazoloba na bino, fio aza en vedette juste parce que atangaki nkombo ya poto. Moluba balongoli yango, eh? Bato baloba balongoli yango kuna. Balongoli yango. Ah bon, balongoli ezalaki yango. Na tout garçon wana atiaki Moluba elongo ya image de 5 heures, de 5 heures atie image de 5 heures à 6 heures, balongoli image. Mais image wana ekomaki déjà na 100 et quelques de vues, 100, 100, 100 cas déjà. Bato bazotala yango tellement na rapidité, balongoli yango. Pour les enquêtes, il faut balongola parce que bavole esalami na bashop ya Rawbank. Bayiba, bautaki koyiba na baka yango, bazwaki mbongo, bakendaki nango. So boyebi te, bayibi na Kasavubu, na Rawbank ya Kasavubu oyo ya kote ya so oleki Gambela, kotaki Mpwanza. Mbongo ekendaki, eza kaka nini moko te, mbongo ekei. So twanga bashop ya Rawbank, sikoyo bamoni keno à chaque fois so bambongo ekoti, baokabola mbongo na bashop mpo bafuta bato bayibi. Bayibaki mpe na Rawbank oyo ya Kimbondo, oyo ezalaka pembeni na station, bauti koyiba mbongo mwa passé, mbongo ekendaki. Ah bon? Yango bazosala enquête, so boyebi te. Manike. Rawbank ekomi na problème makasi, mbongo eke mingi. Manike. Image wana balongoli yango, ezalaki na tout, papa fou, ezalaki na tout. Garçon na mpena azoexpliquer, so mpe azwaki yango wapi, azoexpliquer. Ezalaki na tout, na bapolisier bazalaki na kati ya groupe, balakisi bango, ezalaki na tout. Mbala moko na 6 heures natala yango, eza lisusu te. Nakomi otalatala place na ntinda etindaki, eza lisusu te. Il faut ezala balongoli yango, nakokosa mpo nazwa. Merci. Avec l'État, omoni, question posée eza très capital. Soki tomoni ke bacriminel mosusu baye te, tokoya na panel, tokobelela, tosala yango na mama Blanche. Tokomona bango quand? Parce que makambo Kasi yango te, omoni eloko papa fo asali sikoyo eza ke non, nga namoni, bino bomoni te. Alagaye bato mosusu, balive esalama, bolakisa biso bato azalaki na bango. Manike, yoka nanu. Manike, ndenge toyebeli la police congolaise ke bakangi bacrimi vraiment boye, oyo esalaki film lobi monde entier, oyo bacongolais baza na monde entier balandi, bazaka kolakisa biso bacriminel wana. Sikoyo baolakisa biso na papa Belge, papa fu, baolakisa biso kwani? Yoka te, s'il te plaît, zala répondre yo, zala répondre yo, tokende na so, zala répondre. Obi pourquoi baolakisa bango te? Oyo abeti bango mabe, droit de l'homme alingaka nyonso te. Babeti bango mpo babimisa bango na banque wana, babeti bango ya kobeta. Sikoyo baboya deja soki bokangi bato balakisaka bani omoni te likambo ya mutakala ndenge esali sikoyo ndenge bamemaki ko general wana deja ya pire azalaka très méchant. Oyebi ba info ya Manike. Manike, la scène, la scène, zala sisa même na image omoni, même na image Zela na sisa. Balakisi bango na mabele, babendaki bilongi na bango te, babendaki bilongi na bango te. Tonton Belge, babendaki bilongi na bango te, balakisaki groupe kaka bapozaki, babendaki bilongi na bango te, balakisi kaka keno bato oyo balakisi bango mosika. Mais bato, zela nanu, zela répondre, tonton Belge. Bato ya banque babendi bango bilongi, bato ya banque babendi bango bilongi. Mwana mwasi wana mpenza abi te bato nani bando abeta masasi. Mwana bana basi wana babi ye moto abando abeta masasi. Honorine nazowangana baoyo wana miso ya mibali, mais ntango balakisi baoyo wana bazalaki na suka yango, nga nabi te ke nga na nga mpo na nga namoni eti baboyi kolakisa mpo babeti bango. Ozomona, c'est ça, baboyi kolakisa. Manike, nako répondre yo. Manike, zela répondre yo. Zela la scène, zela la scène. Apo napesa mama la scène. Eh papa, zela, zela. Manike. La scène. Manike, toyoki na presse policier moko azoloba na madame: "Ah, yo moto obeti nga masasi, obeti nga masasi." Abetaki masasi, c'est sûr. Ntongo bakangaki na arme, siko arme oyo bazwaki. Madame wapi? Madame wapi? Madame wapi? Honorine, Honorine, policier azo intervenir ya eza yo moto obeti nga masasi na kati, parce tokamwe moto babeti masasi azoloba, azotuna: "Obeti nga masasi koma? Yo babeti yo masasi?" Ebongo babeta motu na masasi te, eleki likolo. Ese Honorine babetaki masasi mosu aleka likolo oye policier yango akufi na ye te, azoloba siko bo biso tondima te, tobakaki babetaki ye. Moko alataki antiba. Manike, ezela, Manike, ezela. Banani baza d'accord ou bien lokuta? D'accord ou bien lokuta? Manike azodistraire biso makasi, toto. Nazoloba no vérité. Tonton Belge, non, Manike, ezela nanu, Manike, ezela. Zala Volcanique a répondre, zala Volcanique a répondre na alobi te. Non, Manike, okimisa. Zela Volcanique a répondre, zela Volcanique a répondre. Zela, zela, Manike, zela, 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 toyoka nanu la scène, toyoka nanu Volcani. Volcani alobi nanu te. Mama Volcani, loba nanu, yo olobi nanu te, toyoka. Nalobi boye: bonsoir tonton Belge, nayebi ke okitanga parce que naza un peu chaude, parce que mwa mwasi oyo ntango bakotaki, parce que naza na fille oyo asalaka na Rawbank, naza na audio na eza awa, amataki lobi na live, alobi bien. Mwana mwasi oyo ntango akoti, aye déjà plus de huit fois na kati ya Rawbank, azocircule plus de huit fois. Ah pas, bon? Pas un jour, ouais, pas un jour, jour moko te. Acircule wana au moins plus de 8 jours ya kocircule wana. Jour oyo ayaki sikoyo mpo asala mission, akotaki, azalaki na revolver moko na kati ya nini na ye, na poche na ye awa. Alati nini oyo babengaka arme oyo ya nini, oyo ya nini oyo basoda, bato ya la polise basimbaka wana, oyo bakangi, alobi eza ajoué. Oui, ezalaki ajoué, mais azalaki na Mitrailleuse. revolver, azalaki na Mitrailleuse. revolver moko na ya nini na mopanzi ne awa. Ezalaki arme ya solo oyo abetaki policier. Ata policier wana azoya liboso ne, abete. Heureusement azalaki na antiballe, heureusement. Abeti, ezwi antiballe. Ezwi mpe na tolo a antiballe. Policier wana abeti likolo kaka, ayebisi: "Ekitisa arme na koboma yo." Les autres bakoti na kati ya banki, bamikangi. Ye atikali, ntango akokende mpo akota lisusu boye, ale banini bakangi ye, porte ezalaki deja kokanga. Naza na mwana mwasi, audio ya mwana mwasi yana mata oyo. Ah bon? Azalaka na Rawbank. Bakomotere makambo ya antiballe, babeti ye masasi. Omoni. Bino boyoki. Tala mwana mwasi. Babeti ye masasi eleki antiballe, bino bacommentaire. Ah, bomoni, bomoni. Akoti na kati ya banque, elle a d'abord tout Zela. Toyoka, toyoka. Zela. Toyoka voice. Je vais dire des mots spam. A posé ba question, a posé ba question mpona ba compte en banque, na franc, na dollar, a posé ba question. Et puis après r kaka omoni une toute petite distraction des gens, directement elle a sorti l'arme. L'arme oyo abimisi wana eza joué te. Arme oyo abimisaki na tour ya liboso na arme oyo bakangi ye na ye eza deux armes différents. Collègue na ye oyo abimi, oyo akimi, oyo bapolisier babetaki masasi na 10h30, entre 10h30 et 10h45, basasi ebetamaki makasi, ezalaki parce que moko akimaki, akimaki na nzela ya Éthiopie. Akimaki na nzela ya Éthiopie ya un chef de gang oyo abimaki, abimi mpenza, akimi. Nde mutu oyo basalana donc basalanaki echange ya arme. Ye sikoyo au moment ye pe alingi asala meme scène po akima po ye nde cerveau. La fille ye, ye nde cerveau. Ye nde cerveau parce que lelo bapesi biso instruction que en tout cas quand quelqu'un entre à la banque les sacs dehors. Ok, zela noko sese funga micro poser ba question. Merci kata wana merci. Merci non, maman. Tonton Belge, tonton Belge, tokoma tata na panel. Nasisa nanu. Papa Zela silisa papa bongo loba. Asilisa. Mama silisa. Silisa nanu. Donc policier wana azali mpe masasi edendi na ntibalawa. Na ntibala na ye. Nde sikoyo ye policier wana abeti likolo, ntango abeti likolo mosusu abandaki koya Tango alingi abeta mwana mwasi na masasi ne ebetaki te. Soki tembe audio eza awa Enoch azalaki sur place. Audio eza awa naza na yango. Tango masasi ne ebeta te mwana mwasi oyo aza na ba gris gris abimi soda wana abimisi mwana mwasi oyo aza na ba gris gris aza na ba gris gris aza na ba gris gris mwana mwasi oyo. Eh moyen totanga ba kombo eza te pona ko sécuriser life na yo. Comprendre ba commentaire bo comprendre ba gris gris bo comprendre. Continuer. Eh, alinga beta bo soda na ayaki ana eh, aza soki peme alinga beta bo masasi ne ebeti te policier wana policier wana nde mutu ntango abeti likolo alekte bato nyonso bazalaki wana bagarçon oyo bazalaki libanda na bana oyo bazalaki libanda na victoire wana bango mpe basali mosala parce que basekirize mpe place wana mpo ntango masasi ebeta na kati bango babi baokete babandi kobamba mabanga na nini mpo bato wana bazonga na kati la police eya ti la police ezoya mbangu bato mpe ya victoire bato mpe basali mpe securite bato ya victoire babai bapesa bango miyibi wana baboma bango nde babomai bango ya mwana mwasi oyo mpe baboyaki kobimisa tonto belge nga na okamwa ndeni bokondane manike manike bokondane pour rien ndenge eza boye mwana mwasi otomba omatise na kati ya motuka bakitisi ye pantalon te pantalon ne nde ekiti parce que azalaki bien armé alati cagoule noir noir azipi elongi mobimba bien mitraille na loboko bien maboko na ye. Asimbaki mitraille na maboko na ye. Oui, azalaki mpenza determine que non azosilana mpenza ye mbongo abimi na esika wana ti bato baoya kokotele balobi ke non azali na baproblème na Allemagne balobi adefaki so 30 000 euros ya bandibu bamarocain balobi bakoboma ye yango wana balobi ne kutu amela drogue mpo akosanza yango na nini na Congo mpo bateka mpo afuta mbongo na bango ye alobi akomela te mpo bakokange na aéroport yango wana bayaki na ye na Kinshasa bafuteli ye ticket bango bamarocain moto bafuteli ye ticket mpo aya kosala soki mosala nini yango wana nde bapropose ye bayebisi ye kende osala oyo nyonso tokozwa yela biso oyo ozoyoka oyo ndenge aosamba kuna ndenge aosamba kuna ba audio ezali ndenge azosamba kuna alobi nini kende osala nyonso tokozwa memela biso toza na posa mbongo na biso sino te tokoboma bana na yo ye alobi akoza bana na ye akoki komibuka akoki komisala mabe akoza bana na ye il faut afuta fala yiba kana Allemagne te volcanique kwanya okelela na ramba fala yiba leka mundele Marocain moto bafutela ye billet ya Congo. Akende ti Congo po ake Asilisa kaka. Ye moko nde moto aosamba nga te maloba oyo naoloba ebimi na monoko na ye nga te. Ba commentaire bozolanda. Na monoko na ye moko ngai te. Ye moko nde moto azosamba kuna ezobima na monoko na ye yaya bokondane nga te nga eza kaka monoko na nga maloba eza ya ye ye moto alobi. Alobi boye mpo na bana na ye akoki komibuka akoki komisala mabe mpo na bana na ye batuni eza soni te mpo na famille abi oui nayebi ke eza soni mais mpo na bana na nga nakoki kondima te babomela bana na nga malamu nasala ata boye yango nayaki na Congo nga kutu nayebi na nga kutu ba makambo wana te ndeni ya kosala mais nakotaki kaka mpo naboma bato te mais nasengi kaka bopesa nga mbongo nga natuni nga namilobeli oh ba boutique ba bar ba restaurant ba salon de coiffure ba nini oyo ba boulangerie eza wana akotaki kuna te mpo ani akeluka kaka na banque seke ayebi ke non ba mission basalaka ezalaka ya mosuni na kati ya banque mpo na nini aya na poto ayibi mundele te ake koyiba kaka na Kinshasa kuna na mboka pasi na mboka baninga bazoluka na mboka misère mboka oyo nde tobenga yango lola. Mboka oyo tobenga yango lola, ba assistants sociaux baokipe biso, baofuta bana na biso, oke kosala baofuta yo, baozala reconnaissant envers yo, ata ozokombola libanda, ata ozokombola toilette. Pourquoi pas oyiba mundele oyo bazoyiba ba minerais na biso, oyibi bango, ata okoti prison awa, okoluka ndenge nini okobima? Soki osambi boye pa bamundele, mundele ayebi nde nini akobanda kosalisa mosala na kati ya prison, afutaka yo mbongo wana, ekendaka na konti ya niongo oyo okei koyiba na nini na prison. Pourquoi yoke koyibaka na mboka ya pasi? Pourquoi? Ngai mbongo ya bana na biso ekoma ekende etiola. Bino bozozwa eloko Yalingaki ya biso etiola. Eza normal te. Bon, tonton Belge. Normal, tandis que Tonton Belge, eloko eza ya mabe boye, bomona likambo eza ya mabe, bolinga bocourage le mal, tandis que nini ya bamiyibi eza makasi na kati ya République démocratique du Congo. Ntango bomoni eloko boye, bokondane mpo mbala nsima bamisusu mpe so bamoni, baloba te biso toke te. Mpo na nini oyo bakangaki kutu babomaki en plein air? Ifai baboma ye kutu en plein air, baboma ye sur place wana. Oui, ifaki baboma ye sur place. Tonton Belge. Oza pour baboma ye libanda bongo? Oui, mpo bamisusu bamona, tonton Belge, babanga. Tonton Belge, na Kongo okoka ovivre te, okoka ofanda te. Ata olati chaînette ya moke ya ange, yebaki ekokende. Soki otambola na basoda te na Congo, yebaki ekokende. Osimbi telefone, yebaki ekokende. C'est pas normal. Botika koencourager le mal, botika koencourager le mal esika le mal eza te. Manike, ntango oloba likambo vrai, en plus bakangi 11 personnes. Aza na audio awa, bozela natiela bino. Zela, zela, bota audio, zela, zela. Ah, non, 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 tonton Belge, nga bopesi nga no parole te. Bacommentaire bolandi. Tunaka question moko. Papa Kuzela. Zela te, papa. Ozala patience, mobali azalaka motema pio. Zela, naopesa papa fu. Naopesa. Bobosana te, ndenge toza na Stade de France, bobosana te, bawario. Bobosana te na audio te, topozo baquestion na kati ya makambo olobi wana. Bolobi mama Honore question moko. Na pistolet ya Zela ya. Okozanga question te, mpo nga natie nde audio. Nga nalobi monoko eza ya ngai. Comment? Parce que yo toye na information ke bakangi. Yango bino bato ya Kabila. Zela. La cinquième ta Kabila, peine de mort esala, parce que ozolingaka bana bato ya Fatshi Mutatili bayiba po suite nango eza kaka bongo. Bolingabokomisa yango théâtre, mais azotia audio, azotia audio, tozela audio. Volcan alobi audio, ezela yango eza audio ya nini o? Eza audio ya Enok oyo azalaki présent na esika wana. Oyebi Enok? Enok aza moto ya YouTube, azalaki présent na esika wana, azofilme makambo nyonso tu nde ezoleka. Enok YouTube. Nayebi te so bino boa bato ya TikTok. Ah, Enok nayebi te, nayebi te, nga nayebi te, nga aza voilà. Nayebi nabi tia nano Enok moke, toyoka ya bongo, napesa fu na la Sainte mpe baloba, mpo bango mpe balobi nano te. D'accord, zela, zela, zela na tia. Ba video bozolobaka n'importe quoi na makambo bozalaki te, bomonaki te, babeteli lisolo nde bozoloba. Biso ozalaki wana, zala explique no vraie version ya likambo. Biso ozalaki wana, otelemi maître mosusu ti babulo toakoka transport wana mpona ozonga ndako. E arrivé ke totelemi, tozozela transport po ya tomoni soda. Même soda, il faut bainterpeller, aexpliquer bien. Policier azalaka na banque wana, adéplace moke. Ntango adéplace moke, biso mpe totelemi na biso, tozela moto. Après, arrivé, attends, je m'installe ici d'abord. Et arrivé un certain moment, tomoni la dame aye na moto, akoti na kati ya banque. Bayaki na moto moko azalaki ya mobali, alataki veste bo, yaki na nsima na ye. Bakoti bango mibale, basali moko environ ba 5 4 5 minutes boye. Après tosomi kutu mwa glace wana, tozolia. Après ye esalamaki, bato moko bazalaki na nsima ya banque, baye na este, batele mopanzi, babandi siko kokota na banque bango tout. Bakomaki lokola 7 personnes, voilà, lokola 7. Après toyoka bato siko na kati balokanga vike makele ezalaki, bato bazoloka te. Mbala moko ezali lokola lecte mwa bato bazalaki mipanzi na bapembeni wana, siko bakoma obima me batekaka, batala: ah, nini yango makele na kati na pembeni na banque bo? Tomaka bavitre bandokangama. Ah, mama policier azalaki na ngambo, azokatisa mpo aya kozonga na poste na ye. Ntango azoya siko, bango sikoyo bazalaki déjà kobima, bazobima, baolongwa vers nini, banque, mpo babima libanda, bakende kote mituka na bango ezalaki. Deke bazoya, deke bazoya, deke bazoya, siko bakomi na porte, babimi déjà, bakoma eda basaki, balati basaki na mikongo. Ya noir ezalaki so 4 4 sac voile bazoya. Ntango soko bazoya, babetaki ni bal ni eloko, basalaki operation moko kimia ke bato bayeba te. Ntango soko baye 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 baye, bakomi na porte banque. Babandi soko Zela. Ntango sikoyo baye kobima, policier amoni bango. Policier sikoyo atelemi, sikoyo abandi sikoyo koluka mwa charge monduki mpo ebeta. Acharge monduki, monduki ebeta te. Acharge monduki, monduki ebeta te. Mbala moko pem moko azalaki autaki kota Kini marché, azoya. Biso tu tokumukanga eh, bacriminel. Bango nyonso bakotaki na kati te, batelemi wana, batei molongo. Mwana mwasi oyo bakangaki wana liboso, mobali wana ya noir na nsima, bango nyonso batikali nyonso molongo, batelemi ndenge moko molongo. Mbala moko soda acharge, policier acharge monduki, ebeta te. Acharge monduki, ebeta te. Bolumbu. Donc pe mwana abikaki. Boyebi bolumbu, eh? Video boka nde pe mwana azopose question, video oyo. Yo nde obeti nga masasi. Nga nabeti motu te masasi, babotoli nga monduki ya plastique yango. Botala eza pana. Eh, pem oyo aye, pem wana nde moto aye, akomi wana, abiki kutu mpo atali antiba, soki antiba te nga akufa. Oyoki? Ntango aye, mbala moko nani, mwana mwasi oyo azolobaki aza na monduki ya jouet wana, abimisi revolver, abeti peme wana na nzoto ya liboso. Première balle ezwi ye na revolver, deuxième, peme akiti. Ntango soki alinga charge mpo abeta directement, peme acharge, abeti deux balles likolo. Ntango abeti deux balles likolo, ya kobraquer ye monduki na nzoto, ayebisi soki omeki na koboma mbamo. Abetaki mpo alerte baninga likolo, mpo alerte victoire mobimba. Libanda bazongi soko na kati ya banque. Na kati ya banque, mbala moko nani moto Kabila oyo. Aye kolanda siko mwa moso na poussette, mais ntango poussette mei na ye, ntango baninga bazongaki na porte ya banque, ntango bakoti, porte ekangami. Siko mwa moso na ninga azonga, porte etutani. Mpe ngai naye soko bouge na koboma yo. Biso na nsima na ye totelemi kutu. Mbala moko ale aye kotoma bo likolo, jipe oyo bima kota commune ye, mbangu ezwi ye, eti ye na kati. Ti baloba histoire, bato ti ti ti, eza na mutu moko te babomi na kati, eza na mutu moko te badéranger na kati. Tozalaki kuna ti babimi lobi 19 heures, toyoki 20 heures nde FARDC aye koya. FARDC aye koya, ti nde bakoti na kati, bayaki luka mwa babimisa bango. Bino Babimisi les merci. autres. Ok, merci. Ok, merci. Ba commentaire. Merci maman Volcanique, merci beaucoup. Aketela mito awa baokanisa na okosa. Ou bien comment? Ba commentaire bolobi nini? Boyoki yango bolobi nini ba commentaire? Bokoma nano. Bokoma na ba commentaire. Bokoma. Ba commentaire bolobi nini? Boyoki bongo bolobi nini? Eza ya solo to boza na ba doute na kati? Ba commentaire bokoma. Merci. La Sainte, la Sainte, la Sainte, la Foudre. La Sainte. Oui, papa. Nga natuna ka question, na ba na ba question. Ok, question moko moko maloba maloba ebele te tokendaka. Voilà. Hein. Eloko toza awa, panel na yo ezalaka ya basage na baintelo, tosala baanalyse lokola bato mikolo. Premièrement, nano na banque pem azalaka te. La police oyo azalaka na banque wana, de 1, alataka antibal te. On est d'accord avec ça? La police moko te na babanque nyonso baza na balataka antibal, sauf que balataka te, balataka, balataka même ya baka yo, balataka, bakoma balata mpona babraquage eleka, balataka okosi, balataka, bakoma kolata antibal banda makambo ya ndika mwana nsemi. Bato nyonso bakoma kolata bango baantibal, batelema na babanque na banini ya minene, bakoma kolata bango. Nakosilisa, nasilisa na idée na nga, nasilisa na idée. Silisa. De 1, balataka bantibal te wana, biso so toyebi yango, balataka bantibal te. Lobaki mbongo euti banque centrale, ere bapolisier bayaka na bautaka banque centrale mpo koescorter mbongo, bango nde au moins balataka antibal au moins. Et certainement naza na nini te. Sikoyo de deux. Zela papa, papa, zela, zela, zela papa. Ba commentaire boza d'accord, koma kaka oui ou non na point oyo ya antibal oyo, oui ou non, na banque balataka to balataka te? Ba commentaire, ba commentaire, balataka, koma kaka oui balataka, so non, koma non lokuta. Koma papa, tokei, tozoyoka yo. Balataka bantibal te. Et puis de deux, ntango bazobake basupprimer bavideo, est ce que boyebi ke banque eza na bavideo na yango moko? Pourquoi bavideo wana ti sikoyo ezobima te? Osala na nkete, balakisa ngo ndenge nini papa? Eloko esali lobi, balakisa bino ngo ndenge osala nkete, po bato mosusu bakimi, bayi bayeba bango nyonso, basala nkete te. Ok. Nazokende moto oyo babetaki masasi oyo, papa nani, mpo tolandi audio biso nyonso, moto akocontredire nga aza te. Tolandi baaudio awa, bayi babetaki moto masasi na lokolo. Babetaki moto moko masasi na lokolo, azongaki na kati. Moto wana aza wapi? Wana question nanga, moto wana aza wapi? Bomona bango, bozala na bino pose, bomona bango. Audio alobi eh, babeti ye bomona bango. Yo olobi ba pem bayalaka te, alobi te ke pem azalaki liboso ya banque, pem awutaki place azalaki na ntibal pem oh. oyo ayaki ye oh. azalaki na ntibal. Salut, salut, bonjour à tout le monde. Je vous salue au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Voilà, moi votre humble servante nayelaka bino toujours ba makambo ya kitoko naloba yango balobi soki ya malamu tosala nini tokopiaka ya mabe tosalaka nini tobwakaka lelo mama B52 ayeli biso produit oyo bozali komona eza sur base ya carotte mais nakopesa bino ba ingrédients nyonso tu oyo totie na kati te eza déjà disponible la grande famille ezosunga contre donc ezoko clean ezosokola ba kidney ezosokola ba liver ezo permettre bonne circulation du sang ezo clarifier la vue bomoni ndenge ngai naolata manette boye ezalaki so nalongoli manette naomona bien te naomona neti ba brouillard mais sikoyo nameli yango déjà 2 litres ekomi ata nalongoli lunette nako eh, omona ke amélioration. Donc j'espère que avec le temps naoloba yango en guise de cause. Donc nga moko naza déjà témoignage yango naye kopartage yango na bino bandeko nyonso tu oyo bozolanda biso. Likolo na ngo ezostabilise tension. Est-ce que vous me comprenez la grande famille de B52 la mignonne officielle? Biso awa na kati ya B52 toyelaka biso eloko oyo ekoapporte un plus na société, un plus na communauté. Ok? Bandeko oyo bamelaka mingi ba énergie oyo to booster, naza fatigué. Kisi oyo bozomona ekosunga yo, epeso nzoto makasi, oza kaka olala olamuki fatigue. Kisi oyo ekosunga yo. Nazoyebisa yango te ke o mpona kaka sentiment ndeko. Meka yango nde balobaka si ton Dieu est mort et c'est le mien. Soki bakisi nyonso ozomela, oyo namelaka bakisi okoma ekomela lokola chronique, okoma omela bakisi ya tension ntongo midi pokwa. Essaye kisi oyo. Meka kisi oyo. En bon entendeur, salut. En bon entendeur, salut. Awa toyaka kopesa biso biloko oyo eza ya bio. Biloko ya bio nde ekosala ke nzoto na yo mpe ezalaka toujours donc oza no deja so okoli mais oza kaka mwete mwete, oza kaka sembe sembe. Voilà. Contactez moi inbox soki oza na besoin ya produit oyo tozoteka toa na ba 2 litres nango toa na 1 litre nango toa na 500 millilitres nango soki oza na besoin na yango livraison ezali contactez nous vous ne serez pas déçus merci beaucoup.